Zako, vraiment ozalaki tellement profond na maloba bino bolobi, ekoteli ngai na motima malgré mizali kosala ngai mpasi, kasi ekosila kaka. Eh, toza na elikya ete Nzambe na biso akokokisa mikano na ye, akosalisa biso. Ya solo, papa kulutu aza na mpasi, papa Mfumu Mbanza aza na mpasi, ngai moko mpe naza na mpasi, kasi nakoloba kaka na papa, eh, sala na ngai mwana na yo ndenge yo olingi. Asala ndenge elingi ye. Oyo ya biso yazali bomoto, sino oyo ya ye tozali sur et certain ke Nzambe akokosa biso te. Tika te Tata Nzambe vraiment apambola bino nyonso tout à travers tous nos enfants. Ezali te ka mpo na bango apambola kaka bana na ngai oyo nabuti na mosuni, eh eh. Bino nyonso tu oyo balandi matambe na ngai pamba te papa Simon Kimbangu alobaki ete diangenda kokanisa te pamba te nga moto nabuti na mosuni nde nakofungola nzela mpo ate okota, eh eh. Merite soki olandi matambe na ngai, ndako na ngai ezali ya yo. Donc bana na ngai bino nyonso bozali awa, na bino bato nabuti na mosuni na baoyo nabuti na molimo, bino nyonso tu bozali esika moko. Tika te Tata Nzambe na Nkolo Yezu Elimo Santu apambola bino, bozala na nguya na makasi, bo bokobima awa tete haute. Nasi natungisi bino nyonso tu, napesi bino bonne fete, bon anniversaire na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Ke koyembisa nzembo na ngai, nzembo wana nini? Nzembo wana, démarrage forte.